Abolo. So ki vangwa be ameka ko yoji. So ki alingi ameka yo. Awo sa ki ndeki na monde nge boku nginkela. Awo sa la kalo ko la bongo. Aye ki ni pa ya alenzambe. Aye pa ya nzambe. Aparlemente. Alo biboye. Alenzambe. O nzambe. Jobina. Job. Awo na nu banga banga yoji. Azo banga yo kaka. Popo lipo. Pona yo. O tchacho yele. Lom bongo boku nginkela. Pono pesi yembo webele makasi. Alenzambe atal a itali yele. O nzamba tali yebo ya lobi. A parlementer. A lobi boye. O kosi kosi malto. O kosi na yo satana. O kosi kosi malto. O kosi na ozabu. A parlementer boyeri. A lobi boye. Popo lipo o andi manaka. Pona yo ndima. Jakarta kakato lor mbongo. O mpesa yele. O monastère yele. O changeur de monnaie. Zwa mbongo o ngana pambola yo. O mwena ya kosha. A nzamba a parlementer. O nzamba a lobi boye. Yolo demoniaki. Yondo kyo yo. Lokola ma sans souci na yoji. Ezayir. O making of. Lo cual agarra yo.